na boko la bana nga moko na boko la bana nga moko so bo mona ngande na yaka boso o sa ba commande nazo tika bana nga na ndako na sacrifier ko yo tike la bino biloko na poste c'est pas donné à tout le monde. Combien de personnes ba benga ba lela ke ba somba ba biloko ba tindela bango te. Combien de personnes bo senga bo tinda ba biloko ba senga bino ba frère à poste belé là senga bino frère à poste 10 €. La senga frère à poste 10 €. So tindi biloko na belé. Donc comme à la poste na biso ke biloko sali autant. Bo partager lenga imera bupia. Bo partager lenga. Koza mutema malamu na mokili za mabe. Kosala malamu na mokili eza mabe. Mengali kana sala malamu ne ba ke nzambe muta justifianga. Na sala bolamu na pona nzamba futa nga pona muta futa nga te. Ba sacrifice musu na sala ngo pona nga pona nzambe pona muta mokili te. Na sala ngo pona nzambe. Na sala ngo pona muta mokili te, na sala ngo pona nzambe. Na tika bana nga na matara avion. Na linga na tambola droit parce que avion za makambi belé. Faut yeba ko tambola. A même pas avion. Pona nzambo to bondelaka. Pona nzambo to bondelaka. Pona nzambo to bondelaka. Voilà ça bien des preuves. Dans la famille moko baza moi na za aux États-Unis. Maman za na Canada, mes parents bazara na Canada. Faut na sola na bino avec mes preuves. Avant la côte à la bus. Punaise bis en pesoya. Mais non, c'est pas grave. Tout côte à côte na bus pour vous ça paye image bien. Moi les ama kasi. Na côte à la bus hein. Non sola na bino. Bon banga. Faut na la sabino mes preuves. Famille wana Chantal Bola pa yebi bango. Yeko tunenga zalaka akende na bango mabe. Menga motema munene. Motema munene eza mabe. Oza na zabisi. Bolamu za mabe. Osala bolamu eza mabe. Na moni on a vivre en lelo. Famille moko baza aux États-Unis. Ba parents ba aux États-Unis. Moi na bango baza na Canada. Et bango baza na Canada, moi na bango baza aux États-Unis. C'est la belle de prévenir. Oyo maman, kombo na ye, kombo maman, maman Anto na Canada, maman na basomba biloko, mama futa, ndeka na teka mafuta epananga, maman na alingaka biloko ne fekende na DHL. Oni misanga masque zokoya. Mana linga biloko na ye ekende kaka na DHL. Famille wana balinga ka biloko ke na DHL. Bonjour ya igeti. Ngana DHL, doza musika. Naza obligé fona za taxi. Pona kende ti DHL. Mais batinda mbongo na bango ya taxi. Makina DHL de formalité za musika. Nanzimaka, ah maman basenga service. Basenga kutu Chantal service sur la DHL. Chantal a kienda tete bango eza musika bana bakoka kutu kindeki. Benga nanzima kokende DHL otinde la bango biloko. Atinda biloko na ona be preuve. Basai la ngambongo na PayPal. Atela ngambongo na PayPal. Ba preuve yango oyo natinda ba biloko na bango na DHL. Papier à DHL yango.
natinda biloko na bango ekoma biloko ekoma mama senganga ba merci ebele famille wana senganga ba merci natinda biloko na bango ekendaka bien natinda biloko mama komo na ye mama Anto baza na Canada mwana bango aza na États-Unis mwana bango yeyo mwana bango komone Gracia Kapinga bandeko na ya minene kwelinga mwana bango pe yeyo koli pe na tinda ya mwana bango pe yango rêve yango yo ekoma DHL ekoma lona bango kendaka na DHL na wala sa mepe biloko la azwaki biloko na ye ndenga sepelaki biloko na ye azwaki yango yo azwa biloko na ye asepela yango na tinda ozomona na tinda biloko deux fois bazwa biloko bandeko na nga ça fait un mois passé si je ne me trompe pas nakendaki kizali na Kinshasa mwana nga salenga ba commande na sombela ye bakisi pona mobali na ye ameka mwa ko telema ndezalaka mobali atelemaka te basomba bakisi pona mobali na ye na ye moko baza pe na maison avimisa mandele avimisa pe na affaire ce qui est normal et à commande bateli basalanga ba commande na biloko abongo sala commande na bengi apatsa Kinshasa basi ko famille moko foza na motema monene pona supporter bango Chantal abuaka bakanisa banga keda ko kutu même pas ko solana bango na buaka banga tika po mutu na mutaza motema na ye ngana beka ko supporter bango bako bengo na tongo na lingi oyo na midi ba changer to so azio na téléphone ko bela liboma na ko mana na mala la tête mais na supporter motema monene nazala ba voice au mona nande ba beba na kana Chantal batinde nga ba voice comme kende tsake ngala zala soki ndeni mais na Gérald Kangwana Chantal tindela bango biloko na bango bazwa eleka très bien ngala tindela bango biloko na fana mkonsu une grande surprise mwana nga salinga commande azali na Kinshasa na bengi ye mwana on a bisenga na Kinshasa obaki na somba boy no tsaki mbongo na DHL mwana nga lebite na ba voice nyoso za mwana nga lebina ngate tata kosomba susu biloko wana te bamafuta te sombela nga kaba biloko na nga na oyo ya mobali na nga nayebi se pas souci nosomba nakenda zanu mpo kotambola kokota na bapotopoto na moya ya Kinshasa na transport na nga moko nakota ntina bafon koluka babiloko oyo mwana nasenganga nasomba na ya nango na nzela nde totambolaka esalama ye contre temps nabenga bango na explika bango biloko ekomi te parce que notre tambolaka badouanier ndeka ezalaka voyage bakanga na biloko wana nyonso mais ngaso mutu apesinga mbongo na ye ata badouanier bakayenga biloko nasombaka nafutaka biloko wana nakenda Kinshasa nasomba sui babiloko wana mpo nafuta ote tika salaka bamafuta bachangeaka bavie chaque 2 minutes nasupportaka bango na ndenga mokete nasupportaka bango na ndenga mokete nakanga motema tinda boye sala boye zongisa boye okolemba me nazaleka na motema monene na supporter maintenant ozo préparer pour sala bango deuxième colis na troisième colis na bango namona PayPal atindelinga message comme que na devoir PayPal 400 €. nakota na PayPal na landela mona boye mwana bango grâce à Kapinga ye mutu asali nini a déclaré na PayPal alobi na PayPal ke basali achat frauduleuse donc mbongo atindelanga na biloko oyo nga na tindi ya tinda mbongo nga na tindeli ye biloko mais mwana wana ke déclaré na PayPal ke mbongo wana oyo atindelanga nga na tindela ye biloko eza ba achat frauduleuse comme ke nga nakendaki na Canada soki na États-Unis na koti na compte na ye na yibi ye 400 € nga yi vase de mer chaki nakendaki États-Unis nabengi baparent na ye mpe baka mwana mpe nasalila oyo maka minga na omona biloko na tindela ye azwa bepreuve ya ba DHL yango PayPal alobi loko ezalaki achat nanga otika na kobenga nga po loko ezalaki achat ataki yango lokola mbongo moko azotindela famille quoi achat nini virement personnel en fait ezalaki ataki achat te moyen ata natindi preuve na nini na PayPal moyen basala eza te parce que ezalaki achat te
na bengi ba parents na ye ba parents na ba faire comprendre moi na wana na yo sa nini moi na ngai ko zongisa mbongo azongisi mbongo na zo ba biloko na bango na tindi dernière awa naza mutu na uti ko bela na beli pendant 2 semaines azaki na ndako pour ko mona saki ba live kine na belaki fana tindi la bango biloko DHL les amusika mona ke DHL les ati la ke na pesi mutu ake ko salelanga na poste afuti pe poste bref ya poste yango yo na bisinga na obela na okokate mutu ake asalelinga na poste yango yo basaleli bango koli na bango eke na poste parce que mutu abali pe DHL moi ke les ati za musika koli na bango yango yo koli ekendaka te ekei koli esalamaki le 31 mai ezokende États-Unis bandeko nanga poste umelaka bandeko nanga koli esalamaki le 31 mai preuve yango naza nango esalamaki le 31 mai bozanaki ebisi na lakisa esalamaki le 31 mai loko ezokende États-Unis na poste ekosa 2-3 jours te comme ça une semaine comme ça fait 2 semaines et ça carton l'été les Canadiens l'état va vérifier maman une grande surprise maman je sais manga enfin c'est tiner la biso papier la tiner bon papier à poste on a tiner qui bon faut tiner la DHL na bi maman ngana teli na ko kufa te likola mbongo na ko tika bana ngate likola mbongo na ko kende tena kende pose na kende DHL na santé za bien te na kende ka DHL pour avoir un sentiment que na DHL na bolingo na ke na mutu moko ta ko ndima azo ka transport ka na musika pona otindela mutu koli nga na sala rango so pour so la bisi mutu otindela loko lundi mardi na za bato mutu bate bele o no so somba blo pala ba féliciter nga no ma fa so ko lobi ka muka ndongo lobi ka ndenge salema parce que na za mutu sala ba sacrifice na za na bana nga bazani kena ndako na za mutu na voyage et comme ça là super que yo tini mbongo na suna keta le tanga na voyager le tana yal mais na benga toujours na s'excusera toujours ande ko na limbisa nga fena sala loko no mukolo boye mais na su contre temps na sala ba sacrifice wana biloko ala somba ngo na mbongo na zo ba risque ko zo ka komata avion na zo ba risque ko kima ba douanier na zo ba risque ko sala ba trajet milai pona que no somba biloko wana otika bana nga bazami kie bana nga bazami kie famille wana basomba biloko na tindela bango biloko na bango 2 fois so 3 fois na kenda DHL oyo eko sala masiko oyo batindi biloko na poste biloko nane komite boyoka bakambo famille esalinga mama Anto na Canada nzamba komona yo na bana yo na mobali na yo nzamba komona bino nzamba kofuta bino lobanga na mataka viote na tika bana nga mikiete ba kere ko lugala sombe na bino mabiloko na ko tekela bino na mabiloko na tambola la kishasa te na moya kishasa ko kokata la poto mama Anto nzamba ko futa bino nzamba ko frapper bino na obo salingai nzamba ko frapper bino mama Anto na Canada mama Anto nzamba ko futa bino boko futa ma lobanga na tika bana nga mikiete boko futa ma bande ko na ngai lobi na vandi comme une surprise biloko batindela ki mama natindaki 100 € po batiele biloko na poste na nini na DHL eo kosala mutu ake poste esali moins nayebi se mama poste esali moins mbongo na osala nini le reste na ozongisa naolakisa bino bepreuve nyonso na nde nazongisi mbongo na ye oyo etikalaki eo kosala ke na ye na butu namona atindenga message natindeli ye preuve na bia preuve yango yo mais faut ça la patience poste et soit temps le reste mbongo na bino tikala kitindela nga kombo na pesa yo bande ko leta na ozela mama tatindela nga kombo na kota kala pepa mutu mo atindeli nga mbongo asombi mafuta ana mama vase na tindeli yo mbongo na pepa na bina kota na kene kotala na kota na pepa libona mona mama wana na mbana na ye basalinga na pepa ba ke déclarer 1700 €. 1700 € na la sabino preuve comme que ngai na yibi bango 1700 €. Bozela pardon balobi ke nga na PayPal
bake déclarer bambongo nyonso basomba biloko pa na nga balobi ke ngai nayibi bango 1700 bozala te so bomona balinga bomona Seigneur Jésus na bien na kotona nayebi te libanda pe moi libanda moi na te so bozomona nayebi te so bozomona na te so bozomona awa na te so bozomona bake sala nga na PayPal ya igeti bake na PayPal bake na PayPal bake déclarer na PayPal comme ke ngai nayibi bango 1761 euros bake déclarer bambongo nyonso basomba babiloko na bafrère na bango ya DHL oyo ngai natinda deya biloko na bango na DHL naza na bepreuve nyonso natindela bango biloko na bango na DHL biloko na bango nyonso batindaka na se na food natindelaka bango lobi na butu nde namoni ke aotindela nga kombo te ngai alebi nga moko naza na kombo na ye mama batu okau nakozala te nakokenda nionga butu te natika mbongo na ye napesa lobi na butu nake nasali monogramme nasali bango monogramme na butu preuve yango ya mbongo na bango etikalaki nete kosonga na lekisi bango su mbongo nasali bango monogramme ya $73 mpo bango kuna bazaka dollar ya $73 nga awe esalenga lokwa 50 euros na mbongo na bango oyo etikalaki mpo na poste moto afutaki mbongo mokie bango bake na PayPal bake kodéclare ngai PayPal abloke nga donc moto nyonso atindela mbongo na PayPal nakozwa mbongo wana te ekodinda parce que famille oyo balobi ngai nazo devoir bango balobi ke biloko nyonso ngai natindela bango yango oyo nyonso ngai natindela bango balobi bazwa biloko nyonso bazwa bapakola mafuta basepela basala nyonso mama bandeko na nga kongola aza motema mabebo epona nini mama nto loba bopakola mafuta na nga te loba mbongo na bino bopesa nga nakende kotikela bino biloko te nayebi nde bayibaka mutu te nayebi nde baeskrokaka mutu te nayebi yango te nayebi te nde baeskrokaka mutu ngasona na nyonga mutu nasalaka effort nafuta nasalaka effort nafuta mama anto omoni mbongo na PayPal nafuta ngo nafuta mbongo oyo boye bake nzambo aza likolo oapemetaka nga natika bana na nga mikie nazwa avion nake sombela bino mafuta somba boye komandi nyonso bosalaka komandi nyonso bosalaka nafuta yango nakenda na poste nakenda na DHL nakenda partout mundo sasala commande nena za connect nakenda kopesa eloko mutu nyonso nakenda kopesa biloko ya mutu nyonso o atinda eloko de preuve nena lamuki 7 heures na bimi na oti poste nato sa bakolia bato nato tinda babiloko bato mususu yango oyo na oti poste chaque fois mutu atinda eloko na ye aliaka ata eno mutu te puis oyo ngai natekela mafuta eya na bato mosusu batekela mafuta ba 300 euros batekela mafuta ba 180 ba 800 ba 200 euros me ngai nateka prix moko nayebi ke mbongo eza pasi nakoboma mutu te likolo ya mbongo nazalaka sofe d'argent te nga nalingaka mutu asepela mama ato lobaka yo lobaka nzambe apambola nga te mama anto loba yo lobaka nzambe apambola nga te mama anto na Canada loba yo na mobali no baloba teke nzambe apambola nga mobali natindeli nga message atindeli nga voice na tongo abenga moyibi na biloko nga mo natinda bepreuve yango DHL natinda bango biloko defo na DHL bepreuve yango natinda biloko na oya poste DHL eza musika yango kutu misatu mobimba yango bepreuve nyonso natinda babiloko bazwa biloko basepela nazoluka bepreuve nyonso mama nzamba pambola yo ezalaka mama nzamba pambola yo mama vazi nzamba pambola yo ezalaka mama vazi nzamba pambola yo
lelo mama vase akomi mabe lelo mama vase akomi mabe bakoli bozwa lelo mama vase akomi mabe nakomi mabe na nini tala oyo mwana bango adeklara anga liboso mwana bango yango adeklara anga mwana bango yango ye adeklara anga liboso mo 438 euros na PayPal bapara na ye basolola na ye akomi kokosanga naza pa médecin naza pa boye biloko yango ekoma mama bandeko biloko natindaka yango ekoma bazwa biloko nyonso yango oyo bepreve nzambe bepreve yango oyo bomona mama antolo babiloko ekota na ndako na yo te bepreve yango oyo biloko nyonso natindela bango bepreve ezali pourquoi tokozala mitema mabe boye mama antolo pourquoi bokozala motema mabe boye oza mama okobota ngai pourquoi basacrifice nyonso nasala mpo na bino na eshele ya mosika pourquoi justice ya nzambe esalako justice ya nzambe esalako nayebi ke mama to bolanda video oyo elo moko na osenga justice ya nzambe esala labo pakola mafuta na nga te lobanga nakende DHL te kotika no mafuta bopakola yo mobali na yo na bana bino nyonso 4 bopakola akenda poste bopambolanga na ba voice na kota voix na bino te mama vanza mapambola yo mama vanza mapambola yo mama oza mama malamu mama vasi nzamba mona yo boloba na nga mama vasi mama pasa obenga nga mama pasa mama nto nzamba mona yo omoni ma miso mama nto eyana batu nyonso te balelisa bango na vie borekipere mbongo boliango bolia mama bolia atikeli bilongo bolia na PayPal na futa ngo malembe na futa mbongo wana mama misoyo mama antoro na ebi nzambo na bondelaka woni nzambe wana na yebi nzambo kana bondelaka na ebi makamuni nzamba salaka na ebi ndenge ni nzamba kotela nga na ebi makamuna wane ni nzamba kota ngo mama anto nzamba mona yo na mwana gracia kapinga nzamba mona bino mama anto le seul juste juge eza nzambe le seul juste juge eza nzambe moto ojustifie ngai bozwi biloko bopakoli mafuta bozwi biloko nyonso apo boreklame mbongo wana kiza mbongo moyibi congolais pourquoi tokozala mitema mabe boye pourquoi tokozala boye esi bozwa biloko si bosalela apo boreklame mbongo wana biloko wana kezaki mbongo moyibi congolais nzambe oyo ndeko nakoloba te so nga nasala ye mabe nzambe alimbisanga na basacrifice nyonso nasalaki ezalaki mabe mpo na bango nzambe alimbisa ngai so mabe euti epa na nga
Na osenga mawa nzambe na sa moi. Nzamba limbisa ngai. Maman Nto. Bozwa mbongo. Bolia. C'est pas grave. Nayebi nde baluka mbongo. Nzamba salanga grâce. Nayebi nde baluka mbongo. C'est pas grave, maman. Mais un jour, tôt ou tard, Nzamba va justifier. Maman, attends l'éloté. Attends l'éloté. Attends l'éloté. Attends le longa na zate. No bete la bana nga lisolo oyo. Attends nga na zate, maman Nto. Bana nga ba otikala na ba numéro de téléphone na bino. Attends 20 ans plus tard. Nzamba va justifier. Nzamba va justifier likambo yo, maman Nto. Nzamba va justifier. C'est pas grave. Bozui biloko. Bosaleli biloko. Après boko réclamer biloko wana. Kingana yaki na compte na bino. Nasali achat frauduleuse. Ngai. Oh maman. Tozala atana mutema batu ko maman. Atozala mutema bonzambe te. Ata bo moto. Tokozala nango te vraiment. Tokozala nango te vraiment. Andeko nanga. Bibele bi o sala malama continue sala malama. Ni solo oyo elembisa ote ko sala bolamu. Ko ba sala malamu Nzamba futa yo. Ko ba sala malamu Nzamba futa yo. Des ko bazo vivre na bango bien. Bato ba skoka bato bazo vivre bien. Mais yo mto sala malamu, on a toujours na ba retomber. C'est pas grave. C'est pas grave. Kolemba osala bolamu tende konanga. Umela osala malamu bibele bi sala malamu continue osala malamu. O pas osala mabe a continue osala mabe justice Nzambe ezali. Donc on a kolemba osala malamu te. To continue osala ka bolamu. To ko bata Nzamba ata Nzamba futu yo te. Mais ata bana na yo Nzamba futa bango. Tina 4e génération na yo Nzamba futa bango. C'est pas un souci. C'est pas un souci. La vie c'est comme ça, qu'est-ce qu'on peut faire? Faut to kutana na makamba bouye. Faut to yeba ndeni to ko tambula. Yana batu combien? On va bien maman vase na mbongo te. On peut pesa ma futa na pesa mbongo après. Pas de souci ma chérie na ketela yo. Eza nini monika linga pakola. Akoma na teinture kitoko. Ngala okangelo ko na ndako pour la sana ngoni. Combien de personnes o bazala ba mbongo na nga? Tino na vaye na nga na osenga na nga bango te. Combien de personnes ont tiré dans la biloko sans mutaper sans mbongo? Ma vase na mbongo te na ba difficulté ba ma vase. So ka olele linga na koka na okanga motema te motema nga na ebite Nzamba salanga ndeni. Na ebite ndeni Nzamba salanga. Combien de personnes azala mbongo te et ça nini? Eloko ngo zala ngona ndako. Est-ce que nous zongo nyosu na parole yango? Ndeko moi ça za problème. Abaza mbongo te. Bosi kongo na kango mpwani. Na apena di on na ko ke tele pango na poste. Et ça la nini? Taba retomber. Taba retomber. Taba retomber. Les autres ça la 3 4 envois. Déba pesi ngambongo, déba pesi ngambongo te. Mais na autre ça là. Ndoko mo s'expliquer le problème là. Non ça nini? Non ça la nini? Na ketela ye. Suka lango sa nini? Ako soka zio pesa nga kaka. Ezaka likama conscience na ye moko. So conscience ça que non devoir vase d'honneur. Non en ça la nini? Aki apesi. Aki apesi. Combien de personnes bazala ba nyongo nga? Eh maman Nto. Combien de personnes ont la tine de la biloko sa pesa nga mbongo? Sa pesa nga mbongo. Biloko ango bozwa. Biloko ango bozwa. Biloko ango bozwa. Combien de merci maman pesanga maman Nto? Combien de merci pesanga? Combien de merci au pesanga maman Nto? Maman Nto kapinga. Combien de merci au pesanga maman Nto kapinga?
Ba changeaka ba po. So au moins ba voice oyo. Ba koki ko ba changeaka ba biloko chaque seconde. Veut changer au lieu de savon mibale. Ba changeaka kaka. Ce qui peut la exacté, vous chez la savon. Ba changeaka kaka. So na ndiko la savon ba voice ya ko changer na koza nango ata 60. Na koza nango ata 60. Na ba voice bazala ngo awa ndenge ba Chantal amemaki bango likolo yango nyonso atindelanga nalanda mwana mama na privé na bite tinda bambulo na bango akenda bibaza tout passe mwana bango na grâce wana amaka Chantal respect ngam na boma moto ngam Chantal kitsa motema mama kitsa motema kolanda te kolanda bango te za ba client foza na motema munene tindela bango mwana mosa batakenda za biloko atindela bango. Combien de merci maman Anto Senganga? Combien de merci maman Anto Senganga? Eza bijou lisusu na mituna na ye. Yo ka ba mituna. Ba video na yo oh mama vaza lobi azana insect. Kosenga. Mama pasa aza wapi yo? Yo ka. Mwana lobai kaka. Yo ka bi elobeli ya mama lamwa. Na mabele. Esili. Ok mama bakaraton oya bale oya bale na kanisa eza kamwa ebele oya crème eza muke mama soki moyen kozala omoni ata oya bale de bien ya ba crème eza 10 000 eza muke penza. Ok bye nzamba batela yo ozoyoka mama pasa yoka alo mama pasa ozaka kuna Tadi soal mafuta sili. Ok nzamba batela yo. Ozoyoka. Aka nzamba batela o mama pasa. Nzamba batela o mama pasa. Nzamba batela o mama pasa. Bonjour, basenga na za mwana na toujours. Nzamba pambola yo mama mavazi. Nzamba batela yo ba message eza tellement belé. Biloko si bazwa. Ba commande nyonso bazwa. Na ye mama, na ya bana nyonso bazwa. Ba commande ngo bazwa ba biloko na bango nyonso basenga. Nyonso ngo bazwa. Yo ke lobeli ya mama jati. Yo ke lobeli. Po téléphone nga wana mususu. Oto bando sala ba depuis na débit téléphone nga ne kufaki. Oza téléphone de konanga ka somba ba mafuta pana nga na pesa nga cadeau ya téléphone oyo. Yo bozo mona bonjour. Im ta pesa nga cadeau ya téléphone oyo. Aza pe na biso na ligne. Mananga solo za visiter au ben na ngai to confirmer nani. Parce que na gani so za na liste na ngai. Ya mwana nde na tindi ya biloko ezangaki. Po to confirmer nani biloko ekoya. Na va tout tinda mongo ya DHL. Ozo ka ba DHL kaka. Mananga nazalia wana mani. No DHL kaka. Mama pasa. Yo ke lobeli. Na obenga ka pona lo bandenga okende. DHL wana. Yoka. Différence ya 80 € ya mwana oyo pi ozala tana eloko te wana. So ika okochela biso taba pimaduna. Yoka. Baka ba pimadu. Po banane, mama ngai wana eza ba corona to eza nini mama? Na yebi na kanisi tatinela kyo na ni transport na mbongo wa DHL. Mabati. Nanga kite to surula nani. Ozoyoka. Ba message eza tellement belé. Mama antoka pinga. Mama antoka pinga. Na grâce ka pinga. Na papa. Ndebo bandai ko sola nanga. Bozoki nga mwana bino. O biloko na tindela mwana. Mwana zwa nyoso. Bonjour maman Vage. Oh mwana. J'espère que vous allez bien. J'ai écouté l'audio, mais je pense qu'il y a un petit mésentente quelque part. Je n'ai pas demandé d'annuler ou j'ai rien changé. J'ai juste dit d'annuler quelque chose parce que vous m'avez dit que le 100 € que j'ai envoyé, ça ne va pas suffire.
Et votre audio que vous m'envoyez, vous avez dit que peut-être vous aurez pas de choix, mais de payer de votre propre poche s'il y a des surplus. Alors quand j'ai écouté ça, j'ai dit ça, c'est acheter les choses de mon mari, acheter d'autres choses, parce que vous allez dépenser de votre propre poche. Alors bonjour, bonsoir maman Vaz. Bonjour maman Vaz. J'espère vous allez bien. Bonjour maman Mapasa. Maman, bonjour kana lobeli hein? Bonjour kana lobeli na bango. Bonjour mona be preuve yango yo. Bilo na bango na tinda. Tako li loka mutu ta tindi mbongo na ye na oliongo pona sana ngoni. Naki li mbongo ngo pona sana ngo nini. Be koko réclamer ngai. Nazo devoir bino 1700. Combien est mbongo ngo wapi ngo? Eh! Mame mokili. Wapi ngo? Aki api pesa eso. Abunge ki wapi? Yeyo. 1768 €. Biloko mbongo bozwa. Na ba frère na bino ya DHL, po DHL azaka cher. Siko na ba frère na bino moko ya DHL. Nga na yibi nyoso. Na biloko nyoso nga na tindela bino. Nga kam na yibi nyoso. Oh! Oh! Quelle méchanceté! Quelle méchanceté! Le cœur de l'homme est torturé. Le cœur de l'homme est mauvais. Le cœur de l'homme est mauvais. Hey! Non. Oui, mais si on entend le niveau famille, on a des bassolas. La msangala suti na ba 1h ba 2h du matin. Au talibo appelle. Ah, faut y ambiter. Na susu wa mona na yambaka. O yambi ato lupse ba maman. Non là. Eh maman Vaz, maman Mapasa, abandi koloba ti il faut yo kayeta ko système yo za na pongi fo lala. Yo za na pongi fo lala. Faut oyamba. Le compte ça n'a décalage à kuna bango est 13h sur 10h. Biso à l'heure sur moi sur 2h du matin 3h. Il faut yamba na téléphone, on dit ko expliquer, on bandi ko solo là. Maman na mafuta na zwaki na lingina changer. Omoni o na zwaki na tonga na changer. Omoni o na zwaki na midi yango te. Omoni o na zwaki na 5h changer mususu. Longola o wana sala ki boye. Zongi ngapeka lo kwa zoba lo kwa kizengi. No zoki ndeka ko ziko changer kaka. Ozo changer ka lo kwa zoba na koma ka lo kwa kizengi. Malgré ma passion sur ce monde, on aura ma vie que nous avons ba biloko ngo le to yaka nango peso po kombi te pe douane ba kuta no ba kangi pe biloko ngo au père de susu mbongo à l'hôtel susu faut fouta parce que mutana pesa ki mbongo na ye il faut fouta biloko na ye au cas où ton luki mbongo ko fouti eh maman do nzamba mona bino maman to pourquoi te cause amité mama beboye bonjour Will Zateka. Pourquoi tu causes à mitema ma beboye? Pamela, maman, pourquoi tu causes à mitema ma beboye bande konanga? Bernice nanga ma chérie. Eza pasi. Non tala ba trajet na salaka. Et donc elle est sangeza mbongo te. Et donc elle est sangeza ba trajet na salaka. Na moya Kinshasa. Il faut tamboloke de luka biloko ba tinzio. Obandi pe koya nango na zipo komi même pas na ndaku douana botolo yango na nzela olobina zonga lisusu na ke somba biloka batu mbonga batu ba sacrifice wana otika bana nga bazamikie asi ele lisanga ngwana mbongo te mbongo balia na bango mbongo balia c'est pas grave eloko yo zui ezoko na pesu yo eloko hein Pamela na pesu yo eloko yo pesinga mbongo apose le loko na so saleli yango olie loko wana apo yo réclamer que na pesa ki yo loko te o réclamer ce ko mbongo no bon moi niveau non yeba te so bo comprendre makam na oloba bande ko nga be preuve yango no na laxibino bazwa biloko na bango
siko ba ke réclamer que biloko na bango ba réclamer que mbongo bango ba pesanga ba biloko aussi bazwa ba lobi ke za ba achat frauduleux PayPal azumbongo wana nyoso futi bango nga siko fona futa PayPal. Est-ce que vous comprenez nga? Mutu no sortela ngambo na PayPal eke bandaka ko zinda na osimbe loko te na oti ko sala ba nini ekotinda biloko na poste ba mafuta na poste mutataki mbongo na ye lobby mbongo na simbi yango te edindi pona mama Antona mwana na ye grâce na mobali na ye na bana bango nyonso mbongo ane dindi na kati na dinisi su mbongo na poche na ngai mama Anto mbongo bana ngo leba lia na bimisi yango po mutatini mbongo na ye edindi po na bino mutu bo réclamer ke bozwaki biloko te bosombaki eloko pa na nga te bolobi ke bashawana ezalaki frauduleux ya solo. Est-ce que vous digérez yango? Est-ce que vous comprenez makambo na oloba? Est-ce que vous comprenez makambo na oloba? Oh, mon climat bien. C'est vrai. Matiki Bino. Vous allez bien. Merci Maman Zozo. Maman Zozo kutu yo zala oyebi. Maman Zozo. Omoni oya liboso mbongo ane zinda ki ya liboso oya ki 400 €. Oya liboso. Maman Zozo basali sous même chose. Tout au coûte 1768. Tout au coûte Maman Zozo. Oya liboso o mbongo ne dinda ki ya liboso wana. Ezala ki ya ki 400. Basaki nga liboso ku ya 400. Apola na bengi mama ba para na ye. Bapara basolo na mwana bango ayeko zongisa 400 € wana siko tuoyo bango moko nde bapara sikoyo na mwana na bango basangani ba réclamer nyonso na 400 liboso bazongisaki na bambongo na moso batinda ba frais na bambongo na bango basomba mafuta tout ba réclamer esali 1768 €. To batinda ka DHL DHL cause à cher sous carton sous la basson babilo rebelle moi comme on a la DHL basson 280 au qu'on a 180 mon consomme basson 300 ya ba mbona ba frein na bango dona ba frein na bango à DHL ngai na yiba kinyoso nga na yiba kinyoso mama abengi PayPal et quand c'est comment déjà basali ngango deux fois au deuxième fois PayPal a lobby boy. Ceux qui ezalaki achat basalaki achat. Ceux qui mbongo na batila ba sala mbongo basalaki yango achat. Wala la ngala zo be preuve nyonso. Oya ba envoie na tindela bango, la ngala tindela PayPal nga kanga bango moyibi, anga so so oyo. Basala baza tellement maline, basala ba chat atango lokola privé. Eza kwa mutu ngala na tindela ndeti mama Zozo mbongo. La seka ki na tindela ma sœur. Ataku zona na réclamango. Maman Zozo le ko sala ngate parce que na saki achat non na tindaki mbongo ezaki acheter. Donc je peux rien faire. De eloko nga na osala ka nde PayPal ya bisinga, lokala nzana be preuve na ngande bomonga na za libanda awa, na okende malembe ko porter bango plainte. Eloko nga na ke sala. Na ba kombo na bango ba adresse na bango makambu nyos tout. Eloko na zo kende na ok porter bango plainte. Et si na zo déjà avocat na nga na tindele ba biloko na nyos tout depuis 9 ans na tindele déjà avocat na nga. Azu déjà nyos abina na ke ka ko sala plainte. Na ce papier na plainte na pesa ye muta ko charger na bango. Parce que na ba preuve na zana ngwa biloko, na ba preuve na zana bango nde bazwaki ba biloko na bango ba tindela ngado. Na zana be preuve nyonso. Tola na biso pungi. Na justice a mokili. Na justice a nzambe. Nyesu mbale sala. Nyesu mbale e o sala. Bozuna bino mbongo, pas de souci. Non, préfère que tu boli yango. Boli yango. Mais, yana mutu nyonso basala ke ma bete na mokili. Yana mutu nyonso te balelisa ke na mokili.
faut faire très attention. Mon mari sur la bokiti c'est la tongo lelo. Vendredi le 11 juin 2021. Maman Anto, na bana na yo, na mobali na yo. Bo futa, on va dans la seconde souka. Bo futa, on va jusqu'à votre 4e génération. Kabana onde ba bota bana ba koko. Yo peka gracia. Kande mobali no tele marate. Ako continuer peka ako tele marate. Ozala peka erezi na libala na yo wana te sexuellement. O simbi muto ba simba kate. Kaka ndenge bozanga kimia na kata libota pe famille na bino. Boko zanga ango libela papa mama na bana. Mbongo na bolia. Bo rambuse ngango te na zwango te. Moni mbongo wana na zwango te. Mukolo mbila osama makambo na ba rambuse mbongo wana. Na préfère mbongo wana ba fena na ba vevi balia ngwana osimba ngote. Na bo futa. Bo futa, je suis orpheline de mère. Bo futa. Nzamba ba orphelin. Au kota likambo nanga. Pour nazana raison devant Nzambe, même devant diable et Satan et Lucifer, nazana raison. Maman, vous ta la live on a bana. Vous futa. On est la salle live. Vous futa. Mais bientôt awa. Si on Nzamba simi motema nangate. Na obimisa bino na poisson na ba photo nyonso. Beaucoup ta ba live nanga. Gracias, j'ai tout pour toi ma chérie, t'inquiète pas. J'en ai tout. Si on a si motema nangate, on balance bino nyo sur le Facebook. Ma photo na bino déjà si na pesa ida na butu avocat sans joki da nyeso. Na ko laksa bino bo mona. Avocat sans joki tout. Ya bino. Ya bino. Avocat joki nyoso. J'en ai. Bonjour ma soeur. Na to tinde loko ya mutu na apesi nga mbongo te boyoka mais na to tinde loko na zumbongo te mais na to sala mutu loko. Oui, merci ma chérie. Nzambe pambola o merci. Nazo luka. Dès que nazui ou en attendant paye pas la zone c'est langa nazo tindelo. Vraiment na ebinde na singa o merci. Te Nzambe bakiselo ebele parce que aussi liko sala nga confiance. Na okutumbongo komi na maboko noté mon dimo tindela ngeloko Nzambe pambola o et merci na o décevoir yote. Na o décevoir yote. OK hein. OK, na ko ko sa te. Toto tinde loko mutu na apesi nga mbongo te. Malike na zwi kuwa na butu. Mais na wutu su na tongo ko tinde la mutu loko na zwi mbongo te. Boyeki bino moko. Nzamba ofuta. Nzamba ofuta. Nzamba ofuta. Zoyoka. Na zwi mbongo te. Mais na utu tinde loko na simbi mbongo na maboko te. Et sala melanga ebele. Nane lo na ndako. Lobe zala te so ma sœur. Na minute eloko ngo pe ezate. Mais ce que zali no kinde na sali yango. Ça me dérange pas. Ça me dérange pas. Et déranger nga nani parce que loko ngo zango na ndako no bomba na ndako kwani. Muninga za na besoin loko. No sala ngo. Mais ça va retomber. Tala ba retomber. Tala ba retomber. Oteli o sepeli. Kama vazi merci. Tala nde na komi. Bozoti na ba photo nde mo komi. Nzamba pambola. Nzamba pambola yango. Bonjour mameli. Nzamba pambola yango. Ezala kana munoko na motema te. Mais ngata ngolo balanga nzamba pambola na ba oh Seigneur je reçois na simba yango. Yango nzambe pas o pambola nga. Oui nzambe pas o pambola nga. Nzambe vraiment so pambola nga. Nzambe o pambola nga. Nzambe ofuta yo mama. Mama Anto na mobali na yo na bana bino. Loba bozwa ki kolite. Na tinda kite. Soki na tinda ki koli. Soki bozwa ki koli.
Ceux qui vont pakola qui mafuta. Ceux qui vont sepela qui na mafuta. Ceux qui vont senga inga merci te. Ceux qui vont ba ki nzamba pambolanga te. Maman anto nzamba futa bino. Nzamba futa bino maman anto. Maman anto na Canada nzamba futa bino. Filo et ate ba futite. Filo ba tinda ba mbongo na bango. Biloko na baba lingaka ekende kana na DHL. DHL nangeza musika. Mais batinda quand même bon na bango ya transport ya DHL. Nakenda kati DHL nakenda tindeli bango biloko. Bazwa biloko. Ba pakola déjà. Biloko c'est sila. Natindi su ya mibale. Ba pakoli. Biloko c'est sila. Natindi ya misatu. Une grande surprise. Yasuka ala na beli makasi awa. Mwana ke de DHL les a quittés. Na sengi mutu service aketi ngala biloko na poste. Ça fait des biloko qui est le 31 mai. Avant d'aller musika na Canada, sur les États-Unis kuna. L'état biloko qui est na poste ce temps. Et cause une semaine, cause 2 semaines là c'est pas mon problème. Et ali kamba poste. Na tini bino preuve que biloko na bino yango ekendaki. Une grande surprise. Ba ke ko réclamer na PayPal. Ba ke ko réclamer que biloko nyonso nga la tindela bango aussi bazwa si ba pakola si ba salela. Ba ke ko réclamer que ezaki ba achat frauduleuse. Ngai mutu na kende ko yiba bango mbongo na PayPal na bango, na yibi bango mbongo ngai na yibi bango mbongo. Achat frauduleuse. Omoni niveau mutema mabe ya congolais. Omoni mutema mabe ya congolais. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne de ça qui topo. Il y a boss na JP Kiama, ta ay boss de boss ya ni amandaje. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa ngisaote. Donc na ko lekate sana na pesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne de ça qui topo. Il y a boss na JP Kiama, ta ay boss de boss ya ni amandaje. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa ngisaote. Donc na ko lekate sana na pesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne de ça qui topo. Il y a boss na JP Kiama, ta ay boss de boss ya ni amandaje. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa ngisaote. Donc na ko lekate sana na pesa mon boss JP Kiama, boss des boss.